Mais omoni matembele na corbillard kote bamema oyo mboka te, corbillard memei matembele. Eh! Ah. Oza Kasai ya wapi yo? Oza Kasai yo ya koleka ngai yo? Zela zelo zo. Zela tozali na yo awa. Unamwambia nini? Yuko na ndeni yako. Misha na ndeni yako. Yaka, ya, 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 osi, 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 osi. Yo, yo, yo! Les Congolais! Les Congolais! Les Congolais! Les Congolais! Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h50. Mais omoni matembele na corbillard kote bamema oyo mboka te, corbillard memei matembele. Eh! Ah. Filme bango, filme bango, filme bango, bapublie yango. Batala mboka nini oyo? Mboka nini? Mboka nini? Oyo eloko nini osala kati ya Kongo? Bakola bango babomana bango na basoda. Bazowela 500 miyibi, bazowela 500 tombala boko bazowelela 500 omoka nini? Dans la liste des missions attribuées au commissaire divisionnaire adjoint de la ville de Kinshasa figurent notamment l'éradication pure et simple du phénomène des kidnappings, des vols armés, des banditismes et des koulouna. À cet effet, le numéro 1 de la police ville de Kinshasa, Blaise Kilimbalimba, a annoncé deux numéros verts, à savoir les +243 90 39 82 039 et Le +243 90 000 39 21 pour rester proche de la population qui dénoncera tout acte malveillant. Informés de cette mesure, les Quinoises et Quinois se sont montrés émus tout en proposant néanmoins une mise à jour des agents de la police nationale congolaise. Pour qu'il y ait une efficacité, il faut que cette police soit réorganisée. On doit recruter suffisamment de policiers, qu'on forme les policiers dans des centres de formation et pour les affecter dans les différents quartiers. D'autres, n'ayant pas pris connaissance de ces numéros verts, proposent à la police une communication accrue dans tous les points chauds de la ville de Kinshasa. Je souhaite qu'il ait une information intense pour que nous autres puissions être informés. Cette mesure édictée par le général Blaise Kilimbalimba aura un impact visible si et seulement si un suivi sévère accompagné des sanctions s'exécute à l'endroit des personnes dénoncées, conclut une autre opinion quinoise. Toza Kasai ya wapi yo? Toza Kasai yo ya koleka ngai yo. Zela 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 tozali na yo awa. Unamwambia nini juu ya ndeni yako? Misha ya ndeni yako. Yaka, ya, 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 osi, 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 osi. Yo, yo, yo! Les Congolais! Les Congolais! Les Congolais! Les Congolais! Moi, je dis ceci. Je ne suis pas maintenant besoin avec dans ce moment que je vais de parler. Moi, je ne suis pas confiance à King. Et puis, je suis confiance dans moi-même. Bakoloba ndenge ya kombato, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Banda se na Nyantotela, na Boma mpe na Matadi, nakoti na Kisangani, na Kasai mpe na Katanga, leka ngambo ya Baza kati ya Angola, kota na Gabon, bandimi bakombato, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato, ndenge oyo tokobola, tambola mboka nyonso, telema mpe otuna, bakoloba ndenge ya kombato. Monsieur gouverneur de la ville, Gentiny Ngobila, devant vous au chef d'état-major de votre armée, je prends d'honneur au jour de samedi le 2 au mois de septembre 2000. Azoboya ko na logique, akanga motu boye te, comprendre? Eza mabe, eza mabe, papa, eza mabe. Elo papa mokolo boye versele mwa bato ya mwasi eske ezala aversele oyebi te. Yo. Mais ata safu yango nde nini, ata yo moko, eske ezala? Bamata su moto moko te akosa lisusu. Bino mpe bolataka bien. Epe du respect mobile. Aversele mwana bato. Mboka elengi. Soumaï. Bonjour les grands journalistes Issa Longo. Voilà, très ravi d'être présent. Invitation na yo et je suis très ravi d'être dans ce plateau. Merci. Toyambi yo lelo na esengo ya koyamba yo na Télé Kin Matin, na Canal Kin Télévision. Bandeko bazolanda biso bayebi déjà que ozali expert designer, ozali architecte, ozali pe spécialisé dans l'architecture, oza sous réalisateur, infographe, ebele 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 ebele. Mais tolingi tobanda kokota profondeur ya koyebisa biso neno, yebisa biso neno, expert en designer, Bacongolais, Bacongomani, Bakinois, Kinoises, Brazzavillois, Brazzavilloises, bazolanda wa c'est net moment, même na Suisse, na Belgique, na mikila poto bazolanda via YouTube. Ezali nini? C'est quoi un expert designer? Merci, vous qui nous suivez de partout, vous qui nous suivez dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo, vous qui nous captez en dehors de la République démocratique du Congo, nous vous disons bonjour. Pour un nouveau numéro consacré aujourd'hui na Kotonga Associate, soki nazali awa na plateau na bino, mosala na ngai ezali kaka Kotonga. Un designer spécialisé que je suis, rôle na ngai eza kaka création. Création ya design, mosala na ngai eza Kotonga. Spécialisé dans l'architecture, eza kaka Kotonga, po moto akoki kolala libanda te, moto esengeli azala na esika oyo ye akoki kobomba nzoto. Voilà rôle ya biso ba designer spécialisé dans l'architecture. Mais toza na ba catégorie ebele, ba spécialité ezali ebele, mais moi je me suis focalisé dans ma vocation à moi, c'est de pouvoir donner la possibilité à l'accès au logement. Donc, nous sommes une pôle de compétitivité créée pour développer le secteur de l'habitat. Donc, nous sommes habitués à Kotonga, pour nous repérer ça, Congoman, Ndako. Comme vous le savez aujourd'hui, nous luttons contre le réchauffement climatique. Donc, du coup, nous nous sommes dit, Tozotonga, Otobengi, la maison confortable, écologique et durable. Donc, wana, toye kopesa mokakoswa. Na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi na vision na ye oyo azalaki Qui avait demandé à ce qu'il faut vraiment to doter ba Congolais na ba maison moko écologique kozala vraiment durable, c'est ça? Donc, eza très important, eza eloko oyo faut kolobela yango mingi parce que bato bazosala semblant. Moni, nul n'est parfait à l'homme. Tosimba na point wana, ozo différencier yango ndenge nini, ba maison écologique? Si vous pouvez éclairer un peu bakongomani oyo bazolanda, les Congolais bazolinga bayeba mpena nini, baprécision comme ça tokoya nango malembe malembe. En fait, kotonga bandako oyo Po biso tomesani mingi babéton, hein, brique. Bandako, omoni, na vision ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi, alobelaka mingi mpona kotonga écologie. E ntango mosusu nkombo wana ya koloba écologie nde ntango mosusu bato baza kocomprendre yango mingimingi te. Moi, na mboka na biso, Nzambe alingaki mboka oyo Congo. Yo moko oyebi yango, soki otamboli partout na Congo, okomona que toza na argile. Mais voilà, pour ne pas tout disséquer ici dans un plateau de télévision, nakoki kotalisa nyonso tu te parce que mosusu mpe eza mpe basecret, mabongisami ya misala na biso. Eza lokola Coca-Cola aza mpe na bon, excuse nga mpona ntangi nkombo ya masanga moko boye, mais designer nyonso ou bien architecte nyonso azalaka na mwa secret na ye moko boye. Biso mpe toza mpe na secret na biso oyo tobombi na côté écologie. Mais écologie, hein, elobi comme tozolutter contre le réchauffement climatique lelo oyo moko omoni, hein, soki otali na betando eke, oza komona bainondation, baouragan eza partout. Oyo omoni ke ministre na biso mpe ya développement, mama Eve Bazai, baza kotambola de partout mpona koplaider ka wana ya koloba ke non, mindele botala mpe mboka na biso mpe Congo. C'est un grand pays, toza na bassin na biso ya monene oyo eza na Congo, mais makoki eza te. Toza na posa ya kosala mwa misala oyo ezali na kati ya mboka na biso, mais makoki soki eza te, tokoka te. Lisungi nde baka lisanga eza bomoko, donc boapporte biso mpe un plus mpo tokoka kokokisa babesoin oyo ekoki kosunga mpe humanité. Donc na cadre wana nde yango nde naye kolobela. Donc nous prenons beaucoup plus pour ériger des maisons de construction écologique, c'est-à-dire toza na argile ya 100. Soki otali na ntango ya kala, bato bakoloniza biso, tobengaka banoko na biso. So ozwiki exemple moke ya cathédrale, omona que non, etongama na baoyo tobengaka babrique rouge, babrique cuite, mais na accent oyo eyebani, tobenga yango babrique de façade. Brique de façade eza babrique oyo etongami à 100 à l'argile. Soki otamboli na Congo na biso, okeka côté ya Matadi Kibala nde tozokende na Bakongo, komona que non, toza na 100, donc toza presque na 200 ya argile oyo eza bamatériaux selon baétude na biso oyo tomoni ke en tout cas tozokende beaucoup plus sika na nsima, mais tozobosana ke bamatière.